Mbote mingi bandeko balandi ya Naomi Barcelone TV ya boss de boss Naomi Barcelone et mpo na nini te na RK Muchanga Champions League mon boss et merci na ndenge boza branché scotché yolanda émission émission na bino kitoko invité face à Lalou oyo ekumbamaka bongo na Lalou Maleba le professeur et lelo toza toza na anniversaire toza na page rose anniversaire ya ya Nicole Ebakata ya Nicole Ebakata Ebakata Bimbo babisere na biso mama na biso lelo abakisi mbula. Donc lelo toza awa, toza mpena awa tosepela na ye elongo et bomona déjà ambiance en fait ndenge ezoleka. Donc mais voilà quoi, bambote mingi na RK Muchanga Champions League et Jiveshi toi le père de jumeaux ya yango wana nabosani te maman Fadi Kutida Diema la main de l'éternel na kati États-Unis bambote yango wana nabosani mpe te Sandra Mbengi ya Nzambe babi tozalazala bambote ebele na mama mama Fifi Lukula et mama Annie bambote na bino yango wana bozalazala balobi toza awa donc merci beaucoup na kobukanaka te. Bonsoir ya Nicole. Bonsoir. Joyeux anniversaire. Merci. Ya Nicole nayebi te soki okoza na liloba ya ko remercier ata na Nzambe abateli yo. Non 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 non. Ye moko abandaka mbala moko. Ouais. Eh, faut balobelela ye. Aza bébé. Ya Nicole toke. Nani abeti yo? Oza bébé. Oza bébé okoloba sikoyo te. Okoloba na suka. Aza bébé. Aza bébé. Biso nde biso nde toloba. Voilà. Voilà, pasteur patron, bonsoir. Ouais, bonsoir, bonsoir. Ouais, pasteur patron, tomoni yo na anniversaire ya ndeko na yo Nicole Ebakata. Ouais. Nicole Ebakata otala yo nayebi te ba souhait na yo. Eh ben, souhait ekozala kaka de, de bonheur, de longévité, de plein succès et de bonne santé. Yango souhait. Ah. Ouais, yango. Merci beaucoup, pasteur patron. Merci beaucoup, Lalou Maleba, coquette, la coqueluche de la scène. Coquette tomoni yo. Eh, Lalou omona heure na ofilme ata yo moko. Oh, je l'aime, je l'aime. Voilà, coquette, bonsoir. Bonsoir. Coquette tomoni yo en plein anniversaire ya ya na Nicole Ebakata. Ya camarade na Nicole Ebakata aotala o sikoyo. Camarade na ngai, en camarade na ngai bomwana, heureux anniversaire na ye. Eh, camarade na ngai conseil na opesi ezalaka nde ozalaka banda bomwana nde tozala ti lelo oyo na ba age oyo tokomi na yango atuka nalela o fort ngai abengaka masi ye babengaka kasa donc esengo ezali quoi voilà. Merci beaucoup Karine. Et namoni Ange, Ange Maïcha. Ange Maïcha, bonsoir. Bonsoir Lalou. Ange Maïcha, tomoni yo na anniversaire à Nicole Ebakata. Nicole Ebakata otala yo. En tout cas, bon, joyeux anniversaire à toi, ma copine Nicole Ebakata, ma Sengwe. Hein, Laka yo, anniversaire na yo, donc euh, profitez. Lelo ya journée na yo, tu peux regarder oyembela yo kaka. Aujourd'hui, c'est ton jour et puis Merci beaucoup. Petit Jésus, bonsoir. Petit Jésus, maman na Nicole ebaka totala yo nayebi te soki surprise eyali. Surprise ezali bomona mpona mama. Ah. Mama asalaka. Surtout bino bana groupe obongisi ndenge nini? Omona surprise, wana surprise mpona. Olobi ndeni mpo na anniversaire ya camarade na yo Ebakata. Ah, mama C'est bon petit Jésus, tozela yo. Je l'aime tomoni yo na anniversaire ya Nicole Ebakata. Nicole Ebakata otala yo. Bonsoir bébé. Anniversaire camarade na ngai na Merci beaucoup, merci beaucoup. Babi tozo balayer, tozo balayer toujours. Tozo balayer. Tosabone massivement na GLM Star TV, restaurant GLM efongwami mpe na Kabamba 1005. Donc coin ya Itaga, Kabamba, sur Kabamba bomona GLM Star, restaurant, terrasse, salon de coiffure, nyonso mpona mboka ezali. Te nazwa bino te nayebi nazwa te nazwa te banga nazalo. Bonsoir. Mama, tomoni yo na anniversaire ya Nicole Ebakata. Ya tosola moke mpo na oka naza ko enregistrer déjà. Ebala monene mwa liloba anniversaire ya Nicole. Anniversaire ebakata bakata fimbo masengu libwe toyeba nde ezalaka kaka tosepela bambotama elamu Nzambe alola abakisa akokisa baposa ya motema na yo. Amen. Wala oloba sikoyo. Oloba. Faut oloba moi. Diane Kamwanga, bonsoir. Diane, bonsoir. Diane. Tokoyamba na nsima, tokoyamba na nsima. Dido. Ah, Dido. Dido. Ah. Dido Chibanga. Ah. Quelle surprise! Quelle surprise! Quelle surprise! Tu es le bienvenu. Le bienvenu, notre chouchou d'amour. Dido Chima. Toyibi yo. Est-ce que toyibi yo? Non, jamais, jamais, jamais. Oui, bah, Oh shit. Parce que toi t'es grave quoi. Ah, c'est que déjà. Ex na bango mpe baobala yo mobali ya bato jour wana. Baza liboma. Baza liboma. Baza liboma. Aisha, bonsoir, tomoni na anniversaire ya Nicole Ebakata. Nayebi te soki liloba ekozala na ya Nicole otala yo Aisha. Nzambe apesi eza mposa motema na toyebi yango ndenga na ye na network mobimba tosepeli yango eza jour na ye azalaka ndenge azalaka ye azala mpe ya mwana bien magi asika pa mpo mama eliko azala bien. Eyinda kaka. Ah, Kamwanga, donc tina osola na Kamwanga. OK. OK, makambo na nga ezali. Ah, nayebi te soki suwe kozala ya Gabi. Ah, joyeux anniversaire à Nicole Ebakata. Masengu Dibwe. Botama elamu na ye, Nzambe akolisa ye, apesa ye ba chance. Mama e indaka mabe. C'est bon, ça va inda na kati wana bomoni ya Gabi. Toli nini boye etiami makambo ebanda ebanda. Christian Shoga, bonsoir. Christian Shoga. Christian Shoga. Shoga, bonsoir. tomoni on anniversaire ya Fimbo Ebakata. Yo oza pena pire pire moto ya Nicole otala yo nayebi te soki ozala na liloba koloba. Biso ba pire toza na maloba. Biso ba pire toza na maloba. Ba souhait na yo peut-être. Ebi bonheur kaka na ye nzambe abakiselaka susu ebele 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 mayele ebele na classe e mayele ebele na tournage mayele ebele mayele kaka ebele. Omoni coquette kobota fe komisa okoma bia komako. Mwana ye moko aoya te po ayebi ke eh, Ah, joyi kaka Mais oui, nga mama sikoyo navandi te mosaka orate. Batuka yembe. Batuka yembe. Ah, Barcelone. Oh, Barcelone. Barcelone. La fofolle. La fofolle. Non, non. Ah, yaka bana bongo, boni boye ko. Antonio, Antonio TV. Antonio TV. Petit Jésus TV. Wapi, toza luka ye. Antonio TV. Opesi, opesi. Année passée, opesa ete ozali na mbongo te na comprendre. Année Année passée. tokombalaki yo abi surprise eza ya makasi petit Jésus. Oliaka franc congolais. Petit Jésus. Petit Jésus. Eza mbongo ebele. Magabi. Fatuka yembe wapi? Bayibaka mingi na osanga boye. Fatuka ebele. Zala kezwa prince wana aya. Azwa combien? Ya Gabi eh. Ah, Prince, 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 yaka tozobenga Prince. Lobimisa. Nia mwa liloba Ya Nicole Ebakata, babotama elamu na ye, Nzambe apambola ye, apesa ye ya grâce, ya bénédiction, ya succès. Banguna na ye bayoka soni donc baéchoue quoi. Mais yaya na nga Oyeli nga nkoi te. makasi. Nia oyeli nga nkoi te. Koi koi eza te kaka bonbon na Castel yela Castel. Serge yo opesa opesa lelo opesa eloko Serge ezalaka te Serge opesa opesa so opesa topasa mbongo pesa ebakata ebakata. Ngana tie ça. Yo. Chaka, oh, ciao, chaka, chaka, chaka. Ya Nicole. De la part de nani? Ayi bokuta na ndako. Chaîne oyo produit te. Banini TV, nini TV, nga na ba produit te, wana na ba. Nzau, ya Nzau, bonsoir. Basoué na opa Nicole Baraka. Comprenez mon émotion. Nicole Bakata, une année de plus. Mwana mwasi oyo azokola, mosala ezokola, mais âge ezokita kaka. Aza na grâce ya Nzambe. Joyeux anniversaire na yo, notre sœur, notre très chère Nicole Bakata. Tolingaka yo tellement mingi parce que ozalaka simple, ozalaka gentil na bayaya na yo, na baleki na yo, na bana na yo, na bandeko nyonso oyo oyo bakuta yo na mosala, okomisa bango baninga na yo. Yara na anglophone war. Continue kaka ndenge omesana kozala na bato. Yara war kaka. Nzambe oyo abatiseli yo une année, Nicole Ebakata, azaka Nzambe moko kosala okende lisusu likolo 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 parce que ti sikoyo Nicole oza na conquérant te, oza na adversaire te oyo oloba non so Nicole aza te eza yo moko na genre na yo. Donc tosoki yo joyeux anniversaire Nicole Ebakata. Yanza oza pasteur. Aloba déjà. On ne sait jamais, hein. On ne sait jamais, hein. Mais bon, bon, Bonsoir. Serge asali nini? Ape 100 dollars. Ape 100 dollars. Bayo ozongisa ye. Ezonga. Ape 100 dollars. Pasteur Pato ape 100 dollars. Ouais, yango musu yango oyo. Karine musu yango oyo. Ayo bakisa. Nani yango? Deuxième tour na opesa. Yaya bakiti yango wana protocole te protocole opesa place yo nde ekoloba yebisa ye le 18 tuna ye azwaki kado to te. Kosala boye te. Anniversaire eleki deja depuis le 18. Omeni bofo. Bao bandoki. Ah? Excusez. Baye te. Baye te. Baye te. À la congolaise, micro ya tumba tumba eye te. Bato baye te olobi nini? Micro ya tumba tumba eye te. Mama wa bazonde bayamba ngai te. Oleki mpe makambo te bayamba. Bato baye te mpo na nini? Ezalaka. Voilà. Bokoya te mpo na nini? Anniversaire ya moninga bokoya te. Yo nde obengisi te. Ezalaki brise. Yo ye mpoza mosala. Nazanga. Te eza parce que Grâce Abisa multi talent aorganisele Ebakata anniversaire. Mpona yo mpe akoorganisele yo anniversaire. Akosalela mpe bakosalela baartiste. Aisha okoko mpe aza oyebisi ye. Kobeta matango na bino. Eyindaka mabe. Eyindaka mabe. Mama na okoka te ndenge aza na souci. Ya Gabi oya tumba tumba. Ezalaka tumba tumba mpe oyamba telefone te. Longola bango. Naza naza ngai. Longola bango boulot. Kamera eza wapi? Oseka ngai. Oseka ngai. Tumba tumba bato bato baye te. Nicole yaka Ebakata. Basouffle ngai anniversaire ya makangu na ye akimi ngai. Nicole s'il vous plaît. Daniel Akani yo makambo osali lelo. Nicole s'il vous plaît. Nini ko? Bana betaka bana bayebisa yo te babetaka makasi. Voilà. Merci à vous tous. Merci na bakado bopesi ba enveloppe bopesi Nicole Ebakata à l'occasion ya anniversaire na ye akokisi 16 ans et je nous prie donc tovanda. Bonsoir. Bonsoir. Tomoni un anniversaire ya Nicole Ebakata na yebi ba souhait na yo kosala. De bonnes choses kaka. Nzambe apesi susu bavie ebele bambula ebele akoma koko kua akoma kokoba moto wana aposani nanu kua evandi bien te serment bien kua serment longola ta baregle yango awa baseraka na oyo namoni vraiment eza na baserela yango naa na yo mpena. Prince Luamba, ya Nicole otala yo. Akoma kokoka na bulo oyo. Merci. Mama, bonsoir. Et le toza na jour ya mbotama ya mama. Et nayebi te bobongisi nini mpona mama? Hein? Ah, bilia. Hein? Batala kaka. Eh, le ba ba olie bela ouais. Ouais nini ngulu ngo za nini babe oni. O makayabu. O makayabu. Bilo mosusu naokezwa na ndako, naokezwa mipanzi. Ah bon? Naokezwa mipanzi, naokezwa ngulu, naokezwa sous Parce que maman otala honnête so basuwe yo okozala pa mama. En tout cas, basuwe na ngai eza kaka Nzambe kaka bapesi makasi makasi vraiment ya mingi oyo bazalaki na ye babotamaki na ye pardon baza te mais aza moto moko so apesaka kaka Nzambe lokumu mpo aokobaka aokobaka kaka yango wana yala. Merci beaucoup. Bonsoir. Babi mama azotala yo toyebi te soki okoza na na mot à dire à maman. Mot à dire eza mabe toujours na toujours na plaisir na esengo makasi kokola mbotama ya ma mama chérie que j'aime beaucoup. En tout cas Nzambe azwa lokumu, gloire à Dieu. Mais okoka ye na elongi oyo nani? Yo mopesa réponse. Bato baotala yo. Ah, oyo toyoka Marlène yo. Ok, Marlène, jour anniversaire ya maman. Donc, Marlène, mpena azoloba mpena. Ok. Allo Bob. Lelo, on a célébré ensemble un anniversaire. C'est un anniversaire surprise. Il y a ndeko na biso Nicole Ebakata. Je dis bien, c'est un anniversaire surprise. Anniversaire surprise, c'est parce que il y a une dame. La dame a une chaîne YouTube. Et la chaîne s'appelle Abissa Super Talent TV. Multi-talent. Hein? Multi-talent TV. Ah, excusez. Abissa. Grâce à Abissa Multi-talent TV. Hein? Grâce à Abissa Multi-talent TV. Je disais Eza un anniversaire surprise. Eza surprise parce que eza organisé par une chaîne YouTube. La chaîne se grâce Abissa. Grâce Abissa Multitalent TV. Grâce Abissa Multitalent TV, aza wana mpona ko promouvoir na développement ya ba artistes comédiens. Grâce Abissa Multitalent TV eza kombo ya mwasi ya bato. Hein? Nde bakanisaki basepelisa baartiste comédien nyonso. Donc yo mpe ozayebi ke anniversaire na yo nano ekomi te. Contacter le cordon Eyenga dit Eyenga hein? Comme ça bakomema yo ti na bureau na bango. Bango baza mpona kosepelisa baartiste comédien, bapesa baartiste comédien valeur oyo baartiste comédien bakoki kozala nango. Yango wana biso nyonso na nsima ya Abissa, grâce Abissa Multitalent, tosoutenir bango. Bongo tolingaki tobanda mpo tobanda bien, tolingi tobenga la concernée oyo basaleli anniversaire lelo oyo, la chaîne YouTube Grâce Abissa Multitalent asaleli anniversaire lelo. Tolingi tobenga ye aya mpo tosepela, toyembela ye joyeux anniversaire. Nous appelons donc Nicole Ebakata Bacouleur. Elle est là, elle arrive, elle est là. Nicole Ebakata Bacouleur, yeyo yeyo yeyo. Voilà, Nicole Ebakata est là. Nicole Ebakata est là. Tolingi tobanda makambo na biso. Alors na ngai nasenga biso totelema, todédie ces instants entre les mains de l'éternel. Totelemi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, totelemi, todédie cet instant entre les mains de l'éternel. Tokangi miso, s'il vous plaît. Seigneur, merci po ete kobotama moto eza miracle, kokola eza miracle, parce que Bible elobi soki Nzambe yo obateli te, eza pamba kobatelama ya bato ya mokili. Sunga biso anniversaire oyo ebandeli kino suka eleka na kimia mpe na esengo. Bolamu na yo ekamba biso ebandeli kino suka. Na kombo ya Yesu nde tobondeli mpe tolobi amen. Amen. Est-ce que tokoyembele joyeux anniversaire? Na modèle ya bacomédien, toke. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Nicole. Joyeux anniversaire. Voilà. Mwasi oyo, mama oyo, ndeko oyo, mwasi oyo, mama oyo, ndeko oyo, leki oyo, mwana oyo, bebe oyo, lelo akokisi 16 ans. Bébé mineur. Aza na mineur, 16 ans. 16 ans. 16 ans, 16 ans. 16 ans. Akokisi 16 ans. Alors na 16 ans na ye, asengi biso tobetele maboko nano. Bongo aza na une année de carrière. Une année. Alors sur ce, tolingaki tosenga na biso ndenge atelemi awa, avant zonga, avant tomela, avant tolia, avant tosala nini, bopesa ye, bopesa ye, bopesa ye, bopesa ye avant tolia, po etikala kaka kolia na komela. Boya e, boya, boya kopesa, boya na kopia, boya, boya e, boya na kopesa, boya, boya e, boya na kopenga, boya. Bon. Bon, oyo abandi kuna, suka komonena. Bon, oyo abandi kuna. Tobengi Prince Lomba. Voilà. Eyamado. Eyamado. Wapi Gabriel? Magabi. Magabi. Tu année passée akufelaki. Ya matoyi te. Pesa nde. Chelem. Kilo ya Congo. Grâce à Abissa Musitalent TV. Ah, c'est bon. Grâce à Abissa. Ok, c'est ça, ça. Musitalent Musitalent TV. Ok, c'est ça, ça. Alors, on a oluka échange akati panya mabonza. Ok. Chelem, kilo ya Congo. Grâce à Abissa TV. Grâce à Abissa Musitalent TV. Grâce à Abissa Musitalent TV. Non, non, non. Continue ambiance, continue ambiance. Chelem aye, Chelem aye. Chelem yaka ya kopesa. Fungola kaka. Voilà. Chelem. Bozofinafina boye eza yango dollar. Ange Maisha. Ange Maisha. Natya mbongo na nga awa. Bopia mpe bafuate natya mbongo na nga awa. Ange Maisha. Na cameraman te. Non, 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 non. Awa topesaka. Awa ezalaka mama banyongo te. Efuka yaka. Non, pesa. Apesa mbala moko tokovanda. Madokele yaka. Aboyela mwasi na yo. Mwasi madokele yeyo yaka. Pesa mbala moko. Pesa na franc. Longola cash ne. Pesa. Maviokele. Maviokele biso ena ebandi ofuta te bozwaka wana. Merci beaucoup. Nasengi na biso nyonso tovanda ya kovanda kutu. Yaka. Maviokele, bonsoir. Bonsoir. Ba ba souhait na ona Nicole Ebakata. Ah, donc, euh, na souhaité, genre, premièrement, pas de joyeux anniversaire. Mais asala effort abotana te ke lelo aza bebe abotami lelo aza bebe donc euh, bebe aliaka bilia alia te bebe amelaka mpe bimelamela te bebe amelaka nde libela mama na ye aliaka mpe libela mama na ye abenga mama aboti ye soki apesi ye libele ye asalelaka loyembo. Bilo tumba tumba boya hero. Bolboza suspension. Oyo oyo ezali Gaëtan Kiseka TV. Eh, ye mtasela mama bango émission. Mwana mama. Mwana ba mama. Botane Gabriel atelemiseli nga misu. Cordon, cordon. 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 Cordon tumba tumba tu ouais. Ça c'est cordon. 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 Gaëtan, bonsoir. Bonsoir. Gaëtan, dans mon anniversaire, il y a Nicole Ebakata. Nayebi te ya Nicole otala yo. Donc, euh, Gaëtan Kiseka, Hein? c'est le fils à à Ebakata, donc Ouais. c'est normal que je participe. Ouais. Quand bien même qu'en retard, on va embouteillage, j'ai dit banda ndenge koma, Ouais. embouteillage avec makasi. Mais du moins, on a commis déjà. Ouais. Na yepe na mwa Apesi cadeau na 20 nga dollars. en retard. Nalingaka honorer ba maman. Voilà. Olobi? Nga apesi oyo nakoki nango ti. Voilà. Daniel aza libanda. C'est bon Gaëtan. C'est bon, merci Gaëtan. Merci beaucoup. Au fond, le piste. Nasali, Il y a Nicole là-bas au fond, la piste. Ah, Ok, yoka. merci beaucoup. Merci à tous les Passe dans la caméramans. place, Je ok. nous prie donc Ok. d'éteindre un peu vos Bonsoir à caméras. place, bonsoir à place. Bon. Voilà, ya Pierrot, bonsoir. Bonsoir AG. Babi moi liloba na fête ya ya Nicole Ebakata. Moi ba souhait na bino.